Si youtub mopepelukoki tv ite ya mama na biso yvon motema ya liderodetomengi bino boya ebele boya kosa bone na mopepe lukoki tv yango nini na mokili oyo tozowelela nini bandeko na nga kanda ya nini okoyi na moninga na yo mpo na nini ata soki ozalaki na probleme na moninga na yo bongisa onosepa

mai mponayepisa bino ndene nabikaki ezana kokendago malembela marina parceue ezza masheri onela y omoni nzambe oyo apesay vision ye mt o pesa provision theme na bisoyo tobeti bateme ebele mai teme oyo ndenge ezokontine eza nkolo nga bate nga alamukaa nde eza boyinalamukana na theme te je vousdi la vérité die matam parle teme nyonso nayakana o nali ezalakutzala yazd eza nayaka na temeteeke na, tem na lokoca ngo te fonabondela nzambe butubutu omoi na 4lima te ntango nakota baprière nanga Temme Temme a te, on va parler de mauvais souvenir. Alors mm. nzamba zana si ma mauvais souvenir. osuksa na ba bon souvenir. Alors toko avance, tu mouko l'zamba ou change biso tem. Donc la marina on, on parle de tout, tout et de rien ici. Eh. On parle de tout et de rien. Et a ka kaka ma chérie il y na, ba ba, na, ba ba so, na ba 400 personnes au région de biso, na batoza et kilanabiso en awa, oyo yo awa. etalikaamotu komata awa ya kobeta mauvaise souvenir na yo oza na droat te ya koloba oyo ndeko alobi soki yo mpo ovivaki la même chose glore adieu oza na droat te ya kokoma likambo ya mabe soki obeti de na beti 4 so me ekozala jamai ya malamu otie miniature na tielo videoy ekozala jamai ya kitoko soki ozali egyptien okoya kasusu oate mpo baosotisi yo oza philistien to ochao na surdi lobi okoya pote y mmosapi na o teya yango Nous sapinons, ah, ils ont un droit au combat ma béte. Donc, n'a pas m'voile, ben, non, à combat, en tout cas, on est ensemble, on parle de tout et de rien. Sauf La Marina. La Marina, ne t'inquiète pas, parce que Ngaï. l oyo nakomi lelo atoki obeta sango ata ozwi ocie nga naminiatureasroaaahrkotia yo te nao préveni masheri moto akotayo te mpe kosalamaka te soki motu ameki je voudi anom de jésus ciste oyo nga nabondelaka nzambe na nga akosanchargé nayo nga monakosancharge nayo pe nzambe akosancharge nayoaen donc la marina eye osala ke nabandi Bah, fille, ouana, y'a, bah, ba bah, ba aide soignante, bah, yambi yesu, nabi. ah, ou, comme, e ma, Donc, ça veut dire, malade, on oh, a, ça, non, faut, on a, on a comprendre qu'ils mission, hôpital, eux. N'a, banda, si, e ko et, bon, de la peau, on malade, nius, n'a, bango, na, wow. n'a, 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 département, ouana. Alors, n'en, oncologie, ezaki, au moins de, au moins plus de 100 chambres. La marena, n'en, banda, prière, n'a partir à 3 heures du matin. nako bondelaka mpo na bamaladi mosusu so nasilisi na ngumba mi nago kotambola te parceke shumio ezosala nga ndere so bazobeta marto mikuwa ezosala kak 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 nabandi kolela pasi nabandi kobondela so nabondeli bongo Ah, je suis guéri. Dieu m'a fait grâce. Ah, Dieu m'a fait grâce. Ah, wow. merci. Ah, je suis en rémission totale. Oh, donc donc coachananga Jésus m'a colonna chambre nangawana. Naba payen, naba médecin. Il y avait une forte présence de Dieu et il y avait des miracles. Donc, en basi docteur on a ba tobola kingawana.

M'a dit que je passe par la chimio. Peu importe la chimio que vous allez me faire, j'accepte. Madame, ici, il n'y a pas de Dieu. Hein? Ici, il n'y a pas de Dieu. Moi, j'ai le droit de parler de Dieu que moi je crois. Si toi, tu es athée, tu ne crois pas, moi je crois. Et je veux confesser ce Dieu-là. Je te dis, là, Marina,

au monde abako yabo baké ko talabaké au monde ezala abasala batour de batour de rent na ba chambre msoso po bata ba rota langaté au moment la infirmière moko ah mais madame pourquoi madame pourquoi Tina ero ba peso ki sibo été ba peso ki sibo été oh montage chumion so bandé déjà chumion il faut protocole ezala vraiment suivi à la lettre mengai de fois au monde n'a ba négligé na no pambolaka anzambe Tina moni trop c'était trop na komo prier ce qu'on si a Seigneur ba ennemi nion sobe égyptien so na katina na oncologie na mon na bango sousouté ba ala de sousouté ngayolo baki na nzela chunion na ko bika bisinga na nzimi chumiou na mon na bango non comme oh docteur intel na assistante na ye balongo li, ba, li bango balongo li bango abati hôpital ba, amen na bi gloire à dieu la marine et koma qui

Uh, ozobongisa ozo ye oyebi bamosala ba, ba edsinante ndee ezalaka etu alors nakimaki bana ba, ya baautiste parceke makelele wana nanekokango te nakoma na yango bosala alors so mutu azokufa mutu aza na pasi eza mpasi so motu aza te mpo asungaye auzons mona malgré malade au kekuna, nazuna qu'ekuna banda na pangoussé ba bande soignante kate au moins na pangoussé m'so mutu m'so habina na, zo bonde na mwana... Mwana souba nazuna na ka car malgré passe dans un accès de peau bon de la peau naire au moins la ba va commencer Laura il faut venir prier pour moi Laura ti docteur nanga na souka anzima yessu professeur ou aswanianga alors l'obin a banda ko soigne même cancer a makila, fin, y a stado yoko makinango, et puis oza ki na 4% a makila. Na épargne e betap moussuponga i, cancer e bimanga, na, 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 n'a i cancer e na, na itérus e bima nga omon an oboui. E bimanga nga i bo, na moun an Na simbi an obouna omon Na simbi Cancer e bima. Donc, to lukan zambe, to sale la nzambe. Réalité spirituelle ezali. na ma mauvais souvenir wana, nzambe pa yaka ayaka ko kou injecte biso vi. ayaka kopesa biso vie nasoufrir na soufrir na soufri la marina donc nazalaki wana soki parceqe tan bapesi nga chimioterapie ya mibale nakomi na time na ase ya chimio mabɔkɔ na nga na makolo nanga ezikaki natambola yasu te même bik stilo mpo na kosimbaagboye nasimbaka te mpo nanini oyobiso bazwi maboko na badinisi ago na mafuta eskamafutamoto mm -hmm. yamikat eskoy mkat mm -hmm. eziki don mm -hmm. nabande na kolala mabɔko likolo makolo likolo fo mobali na nga a bakous ebele na makolo emata likolo mabɔko nanga nalalaka boye likolo natomboli mabɔko likolo po soki nakitisi yango lamarena okoka te me eza na baser mosus tozana bango ah, bazolandaga line bayebi mpo toprrana bango ba yebi, mai batikaláka kondima te kenga nazalaki maladi pourkuoi parceke ezalaki so balibere ngai na hopital na ye na ndako mpo toza na plateforme to na, na biso mok tosambelaka en ligne oyomona bapesi nga modératyo ba so na komodere na kosala mosala ya nzambe nasilisi bayebi mpe te kengai na yo souffrir soki kali nalobi amen la marena mawa donc ozomona mbeto ezoningana alor ea

mais que là justice c'est pour justice et ça justice à ah oui ce qui était plus important pour moi c'était mon le souffle de vie parce qu'on ne vit qu'une fois j'ai combattu pour que, pour que ma vie c'est comme si Dieu m'a donné une nouvelle vie on a nouvelle vie là je dois en profiter de ça et puis je dois mettre ce que Dieu a mis en moi en valeur le reste

Ao pesa bien le numéro na bobengi ndé bandeko ba nsoba sakilobi ba passer directement sur WhatsApp pour bango pe ba, ma si ba, ba lobela mauvais souvenir na bango. Mm. Donc ba twana pena yébi bango. Menako ya te yo salinga boye. Nzamba lobaki na ngabo ça c'est pas la sagesse. Même Dieu va te poser la question. Au contraire Nzambe yo mokola ça ki ngam mutuana, yo mokozwa charge a mutuana. mai yo oyo oh, nzambe alakisi okoyeba oh, ndeeni ya kosetenir faci ya motu wana parceke spirituellement aza sumuninga na yo te alingi yo te okoyeba ndee nini okozwa badispositio aza enemi na yo te ma oyebi ndee nini ya kosekomporter messagement face a motu wana oh, ma, ko me merci machéri merci antoukas euh, mis demis nzambe na nga mona yo tosiisi si, te tozaesa batémogage na oyo asiisi waae kobima mm. euh, na bolingo a nkolo <mais> nzambe nanga mona bandeko tosalana bamabe te toswetana pe bamabe te parceke mingi toyebaka bamabe te osala baninga ozobongwana eskale sankueturndrempt mai bolamu nde eleka ebele parcee babi yesu masi aza bolamu merci mwana mama nangai kanga mikro anatnatoeane hmm. nle t ya ndako papa pal bonjour a banonur atous Euh, merci pour nos paroles. J'étais tellement édifié dans ma témoignage à Bandeko, Baleki. Euh, et Loko, auto Moi, j'ai perdu ma grande sœur, la cancer, ou à moi. Un mois. C'est une des personnes que je mets tellement que je disais adieu, si seulement qu'au son, que s'est n'a bon moi. Mais à l'espace de un mois, elle était partie. Tapotez la famille, s'il vous plaît. Et ça m'a beaucoup touché. Et... Oui. Mais c'est quelqu'un que vraiment, nous avons eu à Pambola, à battre le sol, il y a eu un bâtisseur, mais il y a Enfin, que témoignage nayo et Et cette vie que Dieu t'a donnée encore, c'est parce que Oyebi, Kayen abomine de connaître Nzambalobi. Je vengerai cette fois. Abi, je vengerai cette fois. Pourquoi il a dit je vengerai cette fois? C'est parce que Nzambazaki n'a projeté mon colicola Kayen dieu ne fait rien pour rien son projet et le projet de dieu est et moi je vais parler de ma souvenir la oh, mauvais souvenir. Souvenir, papa paul la hein, mauvais souvenir, mauvais souvenir. Ba ba notre thème c'est le mauvais souvenir <coughs> Dabo, nabotama mokolo akobotama na nga ezalaki soate mama akufa soite ilfot basauve moto moko sote mama akufa sotea nabotami na famie moko polygame mama na nga ayaka na libala mbanda na ye moto akendaka kobala ye oh. mbanda na ye moto akendaka kobala ye parceke papa na nga abotaka bana basi ndenge abotaka bana basi ama mwasi na ye to mbanda mama nanga alinge tellema papa no, boete, na nga makasi alobi nor nakotika boye te il fa kaka nabala mwasi mosusu oyo akopesa obana mibali ngai nakokoka kopesa obana mibali te ezakini eloko moko ebandayo passe na kati ya famie nanga oyo ngai nde nadecouvra yango bato nyonso oyo bazalaki na fami batikala kodcuvrirangteanaomona no, ba, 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 demande no te mama antuka ndeko oyo ozoloba nanga keosere demande nao matiso te namoni demande te moto no nyonso oyo azosala demande azomata yaya awa motema mabe eza te prejuge eza te lokuta eza te antuka ndeko na nga limbisanga soki ozana babona mike localize lora apesa so, limero ya teleone m bandeko bawaapesa bino limero ya telefone benga kaka mpona koyeba kotemoane quoi que le bébé a mauvais souvenir mais ne m'appelle pas après s'il vous plaît n'a reçu le numéro oh yabisoto andosa elle a aussi ma mère attendez le numéro nanga ko benga te foti canon po bando benga po poser nga ba quesue zanga mutuna makolo je veux pas aimer s'il vous plaît s'il vous plaît mes amours s'il vous plaît papa polimbi ça ne quoi bana lo bana problème te maman bon. et ça nique bake babali mama ya biso mama biso ayi na libala ekomaki baprobleme aboti mwana liboso ya mwasi aboti ya mibale aboti mobali y na ngai nangai wana bayei kozwa maladi bakee ama obelebela ah, mamaabiso azmtun alobi eza nini mwana azobela ye ozwa lisu nngo azwi e esaike na nga nabotekmi bakomplkao mokolo akobotama na nga sikoyo ekómi nani akokufa nani bakogarde nani akokufa sikoyo jour yango mbula ezobɛta makasi papa na ah, nga bimi libanda abandi olela abandi kolela kolela y azoloba sikoyo ntango azolela nabi ngai naza orphelin naza na papa te mama te nalongwa nabundi eh, mosalakisoda na ye kinshasa awa nasalki na, na motu te naye sikoyo naye okutanana makambo oyo nzambe soki obikisi mwasi mwa na ngai na mwana na ngai nakopesa yo mwana no oyo lokola affrande abandi koloba alobi alobialobi tii na kati kuna basi babimisi ngai batyinga ba, na yo buge te eloko moko te mama mpe kotó yo bakoyeba te sikoyo nani aza vivant nani akufi ntango papa na biso abandi oloba maloba wana alobi bongo ntango azongi na kati nga sikoyo nagangi na bandi olela oh. mama na biso mpe alamuki mbala moko oh. abandi otalalobi e mwana na nga azolela ntangoaialisolo e, aa bolingoad <inaudible>

nazoloba w naza dva s pa pld100 personn nzllnaza dvan 6l personnebzoyoka ngai nzambe alola aza na kati na biso azoyoka ngai ngai na tata wana ata biza ya monɔkɔ ata simba ata kwisá pusana nango boye eloko te lmonsi azana mwana yoe azanab lokwa mama azalaki te ye mutati kala ye moko. ndeyi tanzana tanzana mutema malamu pekaka ndiye ezalaka nga a naya kosunga lokwa pe aza bandeko bandeko wana kuna bandeko kuna nasunga aiki mutema malamu kaka. yiyayi nanayika kosunga ndeko nabalukaka bandeko nanga bamontebana yamobali po bayebisa bango baya kobundisa tata ke mwasi tata na bino azolinga. musalana yebibalabala avandaká na mabala te sokayena papa na bino wana azoya mpona bomɛngo mpo aboma tata na bino arecipere ndao oyo mama na bino atika bolinga te talboye ban bfus nsoni toyoki oalobim ngai na mwana mwasi wana eloko te ngai na mwana mwasana nakoyebisa bino ndenge nini tanke nga naye eloko eza te ozosala boyo ozobima na mtu sai eloko te azosunga nga kaka ndenge tozalaka aw ata mosusu mwana aza na mposa bima bino bozalaka te akozwa mwana akei naye kobimi akotaná bana na ye ido wi oyo okovanda na ndako oyo eh. mama bitumba ebanda bitumba kutu te babanda kobetanga bandeko na ngai nzambe alola azoyoka mikolo babetanga nde mikolo bapesanga libala mikolo babetanga papa na lobi kwa mwana mwasi ya bato kutu alingi ngai te azoboya alingi te azosunga ngai bino botika nga safe 36 Nanza Nanza na re, na na mo naza vef naza na drat ya korefre vie na nga ma mwana mwasi wana nga naye eloko moko te kesekiya komme bokomi na nivea bokomi nango oyo na obala ye ya na seretrouva na, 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 na urnce sokomoni nga bato nyonso tu bayebi

jesus restɛ na hopital nano nayini papa wana ntango naina eresti nga bi ngai nazani eloko te bana oy bakobɛta ngai nasali nini ah, wow. mama namoná papa en larme namoni mobali ya bato natali ngai abinzambe mema mobali yako okokufa nacomprená te les même jour wana nzambe alola azokanga na santa bolingo ya tata wana eputa na e tikalá kolinga ye ata mokolo moko te Lo bayo ya na aloba yeyo avandi pembe nanga ye moko avandaka kamwaka yango wna so nzambe alingi asalela kamwa. bikamwa yaya lelo bandeko le le na ngai bakóma kotala nga mosika lelo nazwá na nazwá stabilite ya vie lelo nakutana mobali lengi alinga ngai lolenge nazali selauu je compris ke nzambe. tombola nga kaka esika mongunaemiliaki ngai nzambe ayeko eleve ngai kaka na esika oyo bayango nangi na edifie ndeko moona ntongo yalelo bandeko na nga Hmm. Ah, tona bana malamu ba eh. boyebi koencourager moto bravo mesamour boye nde ezalaka ndeko azoloba makambo bato baninga bazotia bafler nzambe apambolelanga bino hmm. piedor loba mkelongi ya nzambe na ndenge ya solo ntango ozosala likambo usala yango na ndenge ya bosolo mpo monguna areklame yo te ya ntango navanda liba, na libala ntango nakoyebisa bango nayebisi bango jusk'ajour oyo vomave frapé labize na, la na monɔkɔ ezalá te bato bandima yanga te bandima biso te mai nzambe oyo asalaka justici bandeko na nga lelo oyo nalati robe ya gloire tozalaka desus te na vie na vi soki ezosimba te tozalaka kak wana te mpona kocondane kouaka toekeatesoki omoni esimbi te tika enazobɛta e sete na bandeko mpona bas, makambo ya basani na nzae nakanisi bandeko na nga nde toza boye na ntango a kala toyebaká bato eza moninga memi yo na ndako ya nganga mo boye oyo ndeko ana kende na ndako ya nganga eseke lelo bandako ya nganga ezaka susu banganga bazaka sulu te bbanganga wana nyonso bakóma baprofetese lelo omona moto abɛti yoo profesi eke ekxakte so oza na discernema te olobiki oyo eza maprofesi ya nzambe alorske parfois eza na baprofeti mosusu ya ba ange de lumière oyo ezomema biso na baperductyo ezomema biso na babokabwani tósɛngaka nzambe apesa ka nzambe asalela biso ke ye moko alakisa yo yo moko placi nini ozali ka nzambe nzambe memá ngai na nzela oyo olingi tótikelaka nzambe amema biso soki ezalaki na, na moto, kaka nde na bandaki komikanisa nakibomoto linganasretrvna ndako placi nazate lelo ma nzambe aza lokola za nzambe ya defois autilizakakaa banguna na biso bakómi marche de pied na yo mpo attendre Moi, bana, ma chérie, pardon. En tout cas, béni. Bravo. BBC, bravo. En tout cas, bravo bah ouais, on gagne. Libo, connaissez-moi, on est mis tapoter, qui bénédiction de la marina. Je t'embrasse, ma belle amour, béni. Tu es vraiment ma, bah le français, tu es vraiment une bénédiction pour moi. J'étais béni, ma chérie. En tout cas, merci na tapotage. chou, merci moi ça bah, ta papa bouquet merci beaucoup. En tout cas, bande connaissez-moi, tapoter, je vous embrasse, BBC, merci maman, l'obana autopession. Amen, ma. amen, Dominique. Dominique Nganga, merci beaucoup amen. Merci maman la marine je pense que moukenel ngak na partager na bande ko ngona c'est pour dire que parfois na katikou tu na susciter si na ngina ça détail moko mouke. Lo ba ya ya lo ba mwana maman tang mo bali wana oyoyo yo dimaka kayé pour a a, a balanga Tango tang otu bandi maka munyoso

abi yaya alimbisanga nga abinalimbiso poani abinasali yo mabe mingi ooyo oyebi te me oza kaa ya nzambe elimbisanga <laughs> yaya navanda nazwango neti blage se apres basituatio oyo nyonso ndenge ezoleka sela oyo jai kompris ke bandeko na nga biso bamama so toboti bana salak est fort qui m'a nabissé merci beaucoup merci pour les tapotages tc l'immiscer mon grand soki de aux attentifs et mobile iso à tout cas merci beaucoup pour les tapotages n'a le bois cabine aux dames d'un poteau déco à zolo bateau empêché pming it nos merci pour le fleur, pas bana le Il y il des fois mais tout le monde se souvient comment a combattu par sa propre mère Ah ouais. ya des fois mwa je peux voudire qe wi oui, au ngai nakanisakenaaza ba par ma mère ezalaki pene parcee na kati ya situation oyo nyonso to ntango nabali na kinshasa na ye poto fami na ngai nyonso balingakimodoyo meka korevr nakanisaki mama na biso tanmna n ngai lnm ma mobali atikaki na nsima asali buzoba abali mwasi mosusu abali civil écutumie e baboti mpe bana mibale ma mobali ye na monɔkɔni ezalaka kayake mwasi na nga eza yo nayebi te ndeni na seretrouva na mariage nasutuka kaka boyeb ntango nayei kocomprendre yango na tomoka ntango na, ka na, na, na blokayi asala avc

ngai mama na ngai na monɔkɔ na ye ezalaki okenda poto mpo na kobala te okenda cefaire le travail vv la vie e la mor eza na pouvoiry maloba maloba nyonso tobimisa yango na vie ifo tósalaka trs atntio nga ntan nabandaka kokola na ndbtatongabiobabyuesimba ngai lelo nakomakoboya maloba mosusu mme na bandeko ba na nga nayebisa bangobi nzelaoyo nga nalekipnaesparatio nyonso ezaaka na dleur separatio nyonso ezaka pasna oyo aboyaka na oyo baboyaka ye bango nyonso basufraka nabenga mama na ngai ntango makambo os ekomi nazongi siko nakomozonga siko maloba ya mutunamunonnaaao oyebi bie eke mobali na balaki atindanga naniniasalabalasalav naye ma yo ntango olobaka eza namt msusumt azalobamuongua leki ayokimlobanaaoibngmnyo longkuna ebembentkufa mwanaki azwiakcid akufi mpona nini mamayo ofingi nakolobi na ndenge wna monguaooingoasaleli yango ete s arg le

Mm -hmm. lelo oyoki motu pasi si. olani na mbeto oko kotelema te moninga atemaki azli opaa ya pes dolpr ce saeno rherche bato bakanisa kake alingi kobali alingi kozala na mbali eh, i pense a sexe no nonayebisá mama na ngai mama bandi yo te nga naloba na po... na ya boye te nga naloba yango nde parseke motu natindak kuna yo conent denabi mama jamai ezongisá maloba yaya nabeta ngai na mama topotaná net na filme

N'a pas pris un nom changé, façoit loba. Zongi saba ma Zalaki, n'yososala moi, j'ai besoin de me marier. Nana posa na vanda na liba, là. N'en cause la kate bolim, bongo. liba le kufi bolim, nana pounda t'en a posé la J'ai secoué toute la famille, maman. J'ai fait mon travail

Mm -hmm. bozoyoka bandeko oyo bozoyoka ebele antuka ndeko a ah, tozolobela kil mauvaise souvenir ezamo eh, francai komi badis8t eh, a ba, toza baqu5inze eh, français komokimanga bande ye toolobela makambo ya mauvaise souvenir lora akomi na seba rapele bango teme na biso dans souffrance tel melika qui va mauvais souvenir tel mel bellozo vando talesco toma ka mono ezo zunga okomo mona ke nyoso na vivre pona bandeko ko boe pona batu boe pona makambu boe na zaki na kati ignorance et quand j'ai compris je me suis levé nzamba ilevengai merci, merci beaucoup na bande konso basala ki obalanda ki ngoba cha ki litoi en toka nzamba wasa bola bolama wasa la pebino to continue ko landala marine en toka la marine nzamba pa mbola yo nzamba mona yo na kota akuta mona mona na ngaba live mais je ne sais pas ce qui m'avait tiré le jour où là on a côté. En tout cas, si et puis je me suis dit, ah wa kandé, na ou ça la témoignage n'anga. Et je pense que le locandes na mati na lobiboui. Nazukimena motema se finaozalawana pona olandaka bino toujours puna. ozalaka wan pona koijije se si je eto eh, changer sijé n'hésitez pas de monter pour partager avec les autres parce que ici tolobaka de tout et de rien tolobaka na makamba saleté makamba saleté tolobaka to benga na ndenga congo meto change aka bakombo to ana famille awa ndei zabwe muta o critiquer muninga zate muta ko meto a lobalika mwa be o chedu o betchi du bête à 24 maintenant en ma bêté donc il euh, y a na sa vidéo alors ton au sait le vidéo il jamais à mal donc il y a un je t'aime merci beaucoup ma soeur je t'aime

Tikad Tikad tika distraction na battre une surtout quand on m'a profondé tout Nanzambi Nzambi ko l'axe Kakayo Muko révélation tout Tikad ko qui ne coule Luca ba prophétie parti parlant à l'église oui tout qui ne ressemble pas on a coûte parole mais il faut avoir confiance en en soi c'est à dire que étant boli et plutôt Luca a toujours tout à la correcte et pas Nzambi Bible l'obit lo, balobon a mabé mais Bakuta on angote sur tout ça, ça toza ah, na kati bato bamonayanga mosantu mei na kuzu nazalka na mibali mibale na nkuzu na chachaka na ah, teleoe ah, naza ah, na mibali 10 mibali 43 nayo gere oyo oh, nayo kendeko to soki ozoluka delivrance na yo eke ozoluka situation ya vie na yo entoka luka ozala corecte devant nzambe bapesaka mm -hmm. consel ka so motu asegio so mutu asengi bakonsel te oyo oh, oh, pidor alobi etali kaka ye don omeki kobeta1 nga na kobeta 24 kame na ndengeya mabe te antokas ir erci a akitisa ngai aokitis masernono topesi yo maloba mama gisele omataya liboso oza oh, eloko yakoloba mama isl

Na lingakina loba na pesa moi euh témoignage nangai lokoyo et tikanga imp na souvenir je peux dire que aujourd'hui le seigneur m'a fait tellement grâce et kozana nzambe est tellement bien je sais que chacun de nous azan nzambe naie a confessaka moi je parle de mon dieu onga na confessaka le seigneur jésus christ qui m'a appelé qui nous aime alors moi en 2012, na na, na na kotaki koma, na na ko ke na kufaki, batunyong sobatsa matanga ba lela ki. Il y avait quelque chose qui s'est passé et na tika tellement souvenir yelo ko ana ezaki euh, na na zemi, bandana bandaki zemi wana c'était tellement combat incroyable. Moi enanga ya mobiley, na mm. uh, botaki ya libosso bien yami ballet. J'avais tellement de combats. C'est pourquoi vraiment bande konanga to luka tellement na busolo na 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 crainte je sais qu'on n'est pas des saints on a tellement euh, de, de quelque, quelque, chacun de nous a quelque chose quelque part qui fait mal aux autres il faut vraiment que toye bango on n'est pas des saints mais il il faut vraiment la na crainte mais ça vraiment très important

Quand je me lève le matin, j'ai tellement ma de beaucoup de prophéties. Il est écrit, il est écrit. Je serai la tête et non la cabillaud. Quand nous sommes moi dans la maison, nous Je confessé hier sous prophétie angwana? Prophétie n'a besoin tanga Bible.

Uh, prohetie wana ntango ayebisi naayebisi nga azoka kati ya libumu nanga mwana oganga mwana mobali oh. alors la e ele tam ke mwana nzambe kaka na interpreta yango nga alobi oh, wow wana nzambe ayebisi ngake <laughs> tango nakokende na poto kaka boy nkumba amoo nakobotana nga mwana mobali <laughs> <laughs> sans coutou <laughs> sans coutou yango monique ngana za la raso ki nakoutani au prophète aibisinga eloko si je comprends pas na tout na raier mm -hmm. parce que ra professe, ra mm -hmm. professe, pro, on semble tant wa prophétie à pé sa provision yo pé sa na prophétie faut pé sa ra il faut o loba bien ko pé sa na prophétie ya otika ngana sa suspense té <laughs> mais moi j'ai pas demandé me ngana interprétant on ba na lobi ah ce que ça ma moninga ke na robota

Menga mm. nazimwa monanga na kota ba 11 ba 12 échographie. Ma wa. Première échographie na kota ba bisanga ke monananga asa mala muté. Wona na komi na ba 2 ya ba 4 mois. Na zoomo, na bandoto et puis dans tout ce que je rêvais et nazala qui toujours na na victoire.

Na Naie na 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 na. On a naïaki na poto la Marie na place Nazala qui église Nazala qui était na, parce que Nazala qui na province. Il y avait pas na na mona qui na église à aucun été. Na ça la vie chrétienne na na comme si j'ai partais l'église hein. Na ça la vie chrétienne incroyable. Nazala qui na tellement malgré jusqu'à présent Nazala vie de prière mais vie de prière il y a tout seul dans la maison. batawala mpe ba, e ba, e na 2012 batelefone ezalaki boye te bawatapp etona poto ezalaki boye te esali ke bakomba lamarina na kei baoyebisaa nga balobi omwana na yo toomona mwana na yo azana aza na nini tashe moko boye na nsima motu alobitshe na nsimamotu oza likolokotapo te te tika batasebatapo mm, te <inaudible> aza na tashe na nsima moto nalobi tashe na tash nsima motoee eh eh. totali na papa wana subule na omona makambo na osantuqe na nana bakomba jour moko toyekotala grand frère nanga na paris e na ozonga na gare du nord nakutani a oleka epui ntango na oleka na, na nayoki e na na ser moko atemisi nga ayebisi nga masr natelemi nataliy Est-ce que je peux parler avec vous Il y a pas de souci. Il y a quelque chose qui va passer dans ta vie. Mais fais-lui confiance qu'il est avec toi. Et puis, moi, tout ce que la sœur disait, c'était juste la confirmation de ce que le Seigneur me disait moi-même. Vous comprendrez j'ai confirmé seulement Money dans les prophéties tu vas voir que on est des enfants de dieu les prophètes ne peuvent pas te donner une prophétie et toi-même c'est rare mais si les prophètes parlent, tu vas voir que les, les prophètes va confirmer. Oh yo yoza, oh yo, toi, yo" déjà Nzamalobe la you know, déjà". ��o yo déjà. Au remous là que Makamou Azubi Sangha Nzamalobe là qui nga Il faut vraiment être souple et discernement, yako discerner la prophétie. C'est très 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 important. Bonjour, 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 bonjour Noko Kambina. Oui Noko. Okana Ameko

la Marina na cotubecographie bande konanga na cotecographie na, na komiko banga et nene biso c'est un pasteur n'a ton na ou hôpital na yé na na salle des bains ben. le oui seigneur tu m'as appris que j'étais depuis que j'étais un enfant mm. tu ne m'as jamais dit que tu nous as dit qu'il y aura des combats mais tu nous as dit que garder silence moi je combattrai à votre place je commençais à avoir peur à moi Na bandiko yo kapass na ko banga ko banga sikoyo e bandiko telanga ah ko banga za mabe bandiko langa non, a, la, la... bible répéta tout le temps na marine ko banga ah, diable oh, travaille avec la paire hmm. la première instrument du diable dans notre vie bien aimé c'est la paire premier instrument que le diable utilise dans la vie des enfants de Dieu aoko ko tsayoko banga

ntango naziakagrandfore na aarnfore na aa ieu lutilse tllentyaya na nga wana nayoki kaka binnga usèee enmoie még de tapelé mm? wana bata wana batelehone mpe kobenga na bacabine pe ezalaki facilité de me ayebenganga ayebisi ngasè

parce que après tant d'années Bingalobi ya, voilà voilà ce qui se passe nakenda qui l'hôpital balobi na to bimisa moana moana za na tache moko na na simamutu ba bate tache wana la marina grand frère nanga mbalamoko na téléphone à l'obi Gisèle arrête m'ba mupé na celle quoi na surtout qui a surtout que singa a revient en mémoire à l'obi Gisèle arrête tu vois cet enfant là

yang wana toza koloba owa oyo ndeko koti sikoyo oyebaki te teme na biso yangwana keleto mvai souenir loba masheri amoanavandi navandi ayebisi nga gus laret ayebisi nga pele toarnlbosmba oarce nga aboi nga nazalai mw nnazalaki na, kumbala moko naboti ya liboso naboti na 2011mbala na okay. du... moko. moko ya liboso mwana v kokisa a na, na ana ya b suka yeah. na masololamarina ntango gr rere ayebisaki nga bongo ngai sikoyo nakomi kotelemela mindele wana esalakie

babundisa mwana na sala becografie babalusa mwana me mwana balusaka motu te mpo batala nini eza na nsima mutu na yeyokyaya mwana, mwana, mwana boya bakotisanga ntonga na mokongo mwa bana na nga mpo bazwa mai ya motu bátala eza nini lamarina esimba te ntonge eboya o mwana boi mwana balusi motu mwana boyi Batali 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 aiyeko sala que na Zemia zem ya 7 mois bande le seigneur est merveilleux il nous aime bien-aimé avec nos combats il est avec nous il est là il dit assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je ferai de tes ennemis ton marchepied you sala la droite à yesu ba ennemis na yo akotcha bangona sa na yo oh de merci pour le tapotage la marena navanda s moi eyei kokoka navanda kaka ezalaka jour nanga ya rendezvous na hopitale nakenda pe nakenda na sae femme la marina batala ngai makambo no nyonso eza bien malgre ngai naboyaka parcee ezalaki to sine babimisa mwanana yaya aboyi nga nalobi no akobima te bayina nga mpe aboyi

naye kozonga na ko ndaku ebana 17h, nga nazalaki naprovnce na provnce nazalaki ntango nayiaanolai aozalaki na malgre namwana biso ya liboso na ngai na na nga nazemi tovandi navandi na cana pe lamarena Maintenant, la prophétie, la Bible dit, la prophétie, même si ça tarde, attend là, elle s'accomplira certainement. La marina na vanda na canapé. Papa lali na moi na balala. Eh, lora folamba na live. Bande kobo ebi ketchito sabo bolamba. Pongande na zaba na sina lamba kina sina tumba ki. nasi nasalaki nyonso nde bomonanga ltokokatavemnabandi siko biloo mosus nalambilisunaboba mikolo o bolambaka butubutu bolambi butubut po hee tozalv tan ttalingilibalmtukua t alni pe mtut aangisa bisone ya koloba nnanga kutu tr wi esus r aa nanga, oui, nanga na ak na daa <laughs> lamarenana mm -hmm. vandana nao buge bongo nabangi nayoki kaka mwanasali n manvandi na marena nalobi na ah, peutêtre zya mibale ya misat esalaka bato boye mm -hmm. bon nalobi seneur nga navanda na mokili mw jesui la kadete ba na bayaya 6 na liboso na nga ya basi toa d0 m toa sp fille nga naya na kadete nabokoli bana na bango preske natikomona te basere nanga na bamakambo oyo oyo namona te mei nazongo hôpital o nini ezalaka te po mwanavandi nini nga nauti hôpital le même jour lamarina navanda na, ni pabivni mobl nanga atelemi aye nalobi bon seigneur après nalingi na lala le seigneur me donne psome 139 Hmm. Ah la marina, bon quand okay, on wana, c'est long histoire na rokota kunate. A peine cent trente la marina. Mm -hmm. Nazu apsom okay. cent trente neuf c'est un psaume n'attend na na yeah, la, est... la Bible Natanga la Bible mais n'attend en autre. La Bible les hommes mais que même si tu es au séjour de mort, je suis avec toi. Amen. yo si je suis avec toi. Même si place aux alliés comme comme mon lili au moment la lumière et bimi. C'est moi qui t'as, qui ta, Tu es les cré, la créature, pardon, la créature on dit. Les créatures nasa créature si merveilleux. Je suis une créature si merveilleux que les seigneurs bien aimés, les seigneurs nous aiment. Mais bon, Satan a causé à bisoter. T'as pas bougé, t'as bougé, bébé, on va changer pour naza.

Mm -hmm. Vers 9h du matin, mon mari il est parti au travail, naba, naba est 6h, comme ça. Bonjour, Akbe Vers 9h du matin, moi, banananga, ben, n'ayo ki posa roken okay, de toilette. N'a fungoli même pas volé. Jeune fille n'anga à la muki. Maman, n'a il y a combien de mois? Wana, a ya zem y a 7 mois. N'a zem à, a mois. Jeune fille n'anga zaki na kotepe à la muki. Non, à la la, la Na fungoli même pas voler la marina mm. et lokomoko té na koti na salle de bain na koti kabo la marina langai hey, eh sou. eh hey. la bible dit si moi l'éternel ne protège pas c'est lui qui protège protège Poté en vain eh hey, moi bana na kota na toilette na soubi. su na soubi. lamarina nalinga natelema boye nayoki lokoya 2m masuba yayanatala Ma boye yaya bakayu na bakayoah wow. sener namonaka jour wana lokola ezalaka lelo lamarina natelema boye Na tele ma la marena na bimin na toilette na bandiko banga deja na bandiko lo ba seigneur moi j'ai que toi seigneur la la bêbique marina, bêbique marina, partage la live la, la marena dit seigneur moi c'est toi j'ai que toi seigneur j'ai personne d'autre la marena tina na koufaki ti koufaki parce que moi j'étais morte non oh. ma chérie na na moko la marena je commence déjà à prier Seigneur, je que toi. Oh, Bénis les dieux de mon père. Je que toi Seigneur. Ya Marina au plus profond de moi le Saint-Esprit me dit Gisèle ouvre la porte. Ya Marina n'a résisté. Mm -hmm. Na yo ka la mu pepezo nga na fungo la porte nga ya la porte pensa ya entrer. Men alo bi nga na yo ka bien boy

ma chérie, c'est là, une minute, pour la bande de quoi, bah, est, si, le mauvais souvenir. Ah, ouais, so, -ko, yé, ou, mati ne contredit personne, et attendez, on, quand ne contredit personne, oh, y'en, de quoi, le be, zaka, y'a, mauvais souvenir, na, yo comme ça, ici, pas des so, 12 douze, 24 24 quatre on a commentaire, so, komi commentaire, mabé, balamoko, to, to, komi pharisien, so, to, lobika, et donc ça veut dire blocage. Donc merci, ma chère, à moi, nga, La marée, nana, Saint-Esprit, me dit, Gisèle, ouvre la porte. J'ai dit, Seigneur, non. Y a ma fille qui est là, parce que là, déjà, non, on a la Marina ouvre la porte troisième fois la résister la Marina il y avait quelqu'un qui m'a poussé pensa n'a fongoli porte moni porte d'entrée y a pote fongoli mm yanga -hmm -hmm. La, ya la Marina n'a beta n'a beta pas un pas deux pas n'a bendi n'a n'a bendi téléphone fixe n'a bendi pensa singa téléphone fixe n'a bendi et là déjà n'a kwei. Mm -hmm. n'a kokaso sous côté le maté n'a che appel n'a bengi n'a bengi 15 nnazo explike bango bazo komprendre nga te nakati bango nabengi kamarade moko mobali na nga asalaka na kamarade nayenanabali na ye na, na Na yebise na lobi ma servissante s'il te plaît appelle bien appelle pas bienvenue écoute na yo ka bienté na yo y na téléphone zo ganga pour benga nga ba ka majijo majijo qu'est-ce qui se passe majijo na yo ka kana téléphone zo benga nga majijo na quartier parce qu'il fallait que na benga bienvenue na mobile nga na quartier hmm. wala souffle na neza na, na le ba pa benga pas sango

c'est pourquoi il faut être il faut être très souple, il faut être un ami du Saint-Esprit. Bien-aimé, ouais. soit l'ami du Saint-Esprit, je vous jure, soit l'ami du Saint-Esprit. La Bible dit notre corps est le temple du Saint-Esprit. N'appelez pas le Saint-Esprit parce que Azan a sanité. N'appelez pas le Saint-Esprit Le Saint-Esprit habite à nous. Il est là à nous. C'est notre n'a pasteur na tozala e to e hey, to na mwana mosala kati na biso mi totindaka ye te tokomisaka ye triste acoze ya baaamosolieteoolaast esprit avant kutokende pas ya pare ca un saint esprit entoi ki pe ale envoi lui envoie le Saint-Esprit qui est à nous la bible dit notre corps c'est le temple du Saint-Esprit il habite à nous bien-aimé tu peux l'envoyer partout tu dis Saint-Esprit là moi je ne peux pas arriver vas-y comme la bible dit la main de l'Éternel n'est pas courte pour aller sauver il peut aller pour sauver bien-aimé amen la a na la porte l'état na mobile nanga

Abonnez-vous massivement sur si notre chaîne YouTube, mon Pepe Lucco si tu as maman Abisso, Yvonne, mon Maya, l'hier clôture. Ton béni pino, boya et belé, boya, faut s'abonner, nan mon louko